Bakini toyebi ke biso tokotaka ntina bakini. Tara Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango ba limité biso tokotaka Partout, partout. partout. Donc Congo abimisi Promo. biso Congo Promo numéro 1 ba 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 ba, ba site tout. Congo Promo. Ouais. Po Congo Promo, abi Congo Promo nde o site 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 na ndenge mabe te mpenza, po kosala site na baniveau ya baÉtats-Unis ya deux fois te, po yeba mande fo futana mpo baautorise yo mosala. Po talaka nde toa awa na miso na Times Square awa, mpo bapesa no permis oyaki mpe bakovérifie bacaméra na bino, il faut bacaméra mike te. Donc so boye, faut kozala na balicence, bapermis, tout ezali. Mpe faut Po Congo mpo makambo wana esi baleka leka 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 leka. Donc Ralph Mina solola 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 déjà, donc evanda. Donc toyei kaka boye na bacarte, makambo tout complet mpona moko taka mboka mokanda, ah, makambo tout na mokanda. Premier fils ya Papa Chéri eza Jino. So premier fils ya Papa Chéri eza Jino oyo Jino Papa Chéri abimisi. Bo balempela baloba nini? Bakaluti baloba nini? Baalba bakoloba nini? Bele monoko moke eya te. Soki ozwiki malumalu, wabengaka pikep, ozwi mwa keke bapeti no te, bokeso makasete no ya victoire, ozwi cd nolekisa na batv, ndokomi danger. Non, oya premier fils te, oza obimi kaka na mpa na biso, osali album na yo. Album longo te, eza na baproblème, kasi nzembo aseli ayembela promotion na ya jibe ya Papa Chéri, mamwani na, na prêtre jusque banao nakokuta na président lokola aza nano. Bino tout bopanza na boye. Oh, même kutu ba premier ministre nakende, passeport eyaka na ambassade, ezwili mbata, ewumela te mpo aza premier ministre, mais ye nano na ambassade. Voilà, merci na bana poto ebele bolelaki tolukela bino Blanchard Mosaka, babi le grand parolier. Lelo tona bokasi te ya Rafu Nginu, le giga boss ya pembe. Toye rapidement na kitambo pour que tokutana ne tokutaki ya kolala, mais tolamusi kaka parce que bienvenue Vangasele le boss, toujours en cheval, Kinshasa, mikili, partout partout. Bienvenue Vangasele, merci na bana poto ebele bozosepela na émission toyeba bango. Merci na cette fois parfum, cette fois parfum, harmonica, cette fois parfum, motema dodo swadi, elili ya nkolo, elili ya nzakomba, l'image de Dieu. Merci na bana poto nyonso tout bosepela émission toyeba bango. Quant à moi, je dis déjà bonjour à mon invité. Bonjour Blanchard Mosaka. Bonjour Yves Pan. Voilà, bandeko bazotala biso, bangi bayeba d'abord santé na yo et puis santé ya mouvement BCBG, parce que soki bamoni yo directement, on voit le leader JB Mpiana. Il faut nakitisa kilo mpo namati mwa kilo mingi, nalinga su monene te. Donc mouvement kitoko trop, biso mpe bapersonnel ya Papa Chéri toza bien. Et puis jusqu'à présent, jusqu'au preuve du contraire, c'est l'artiste le mieux coté et puis l'orchestre le plus sollicité eza biso. Personne ne peut me contredire na compte que tozobeta ba deux concerts chaque samedi, ba deux concerts chaque dimanche. Donc week-end mosusu un peu saturé na baproduction mosusu, kutu tozorefoulé. Donc mosusu tokoma emo na ba trois concerts. Donc pour le faire, faut être Papa Chéri. Donc toza à l'aise na kozala na leader ya bongo. Et puis faute na biso te, faute mpa baproducteur te nde tobaka poche ebengaka loboko pamba te. Soki omoni poche abengi loboko, seka ya ozwa eloko. Donc ti baproducteur bazoluka ye suite ya demande ya bafanatique na bamouri ya la bonne musique, mpo Papa Chéri alongwa degré ya kozala kaka président ya BCBG, akoma président ya bamouri ya la bonne musique. Donc asepesaka bato, tout le corps, tous les cœurs oyo eza brisé, oyo eza stressé, ayebi kopesa bato divertissement ya bien et puis kodéstresse bato. Voilà, alors secret d'abord, il y a ba concert wana ezalaka nini? JB Mpiana très sollicité par mois, néanmoins azobeta ba 200, totiaka ba 200 parce que totiaka wana 200 neti na année, na ba mois azobeta ba 20, ba 21 concert. Secret wana eza nini, tandis que album na marché eza nanu kutu te? Moni, kosala hymne national eza différent na kosala baalbum tosalaka. Po hymne national, mona basala yango taso na 67, bokomi nango mpe ti soki so mpe kidiba tanso mpe bodaye nango, ezolongwaka na mwa mpasi yango. Biso tosalaka mwa fort ya kosala banzembo ya bongo, banzembo moko bokokendaka kendaka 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 kaka nango. Tanso bolongoli yango, omonaki te ti ezongi. Tolongolaka la congolaise, mais tokendaka na balazaiwas, lazaiwas tobetaka nango mpe 30 ans mpomona force ya hymne national. Mais tellement la congolaise ezaka mpe makasi, tozonga nango. Biso tosalaka effort banzembo ya bongo. Soki oyoki ba "Grâce à toi Diemando", ti lelo ebolaka chaque jour, bato balembaka yango te. Oyoki ba Jeannette aimmortalisa personnage, mwasi ya président biso Ada Bombole, ba Jeannette Bombole wana, basante touché, asalaka eloko ya bien makasi. Yango moni ewumelaka trop, etikalaka mpe mingi na marché. Bino moko osalaka comparaison te, oboko te, ozowumela te. Oyo nde ye asalaka bongo. Mais alobala biso, abi Blanchard, Likayabu mpo babenge likayabu, ifo andima itema na moi, azwaka kombo na mbisi na ebale. Mpo abenge likayabu, ifo andima mwa moi wana makasi. Pondu mpo aliama bien, ifo aleka anyokama na libuka. Do eloko tout oyo ewumelaka, oyo ya bien, esengaka mwa sacrifice moko boye. Même konginda motu, fo bakanala bachiki, bakanala barelation. Eloko force artiste yango wana, salaka eloko ya bien ya makasi ekowumela. Olosala eloko moko dezape, premonaka 2 minutes ba ebungi nango. Donc papa chéri azwaka boulot no sérieux, arespectaka contrat na bapa ya producteur. Yango balingaka ye, basalaki confiance, bafanatique mpe balingaka ye mpo banzembo ezaka bien. Voilà, lelo réclamation eza ebele na bana poto. Basediki ntango roda roda bébé mineur, bandeko na biso bafutur marié, Chris Tembo le futur marié 2016 wana, tokozala wana pour que tocélébrer mariage kaka ndenge ezalaka. Baréclamation eza mwa trop ke papa chéri, baalbum mpo ebima 56 ans ere mo, bafanatique bakoma fatigue, bafanatique bazokoma mpe donc na mwa souci moko boye. Bango balingaka ke 2 3 ans album ebime. Papa chéri obeta ba 5 ans, ba 6 ans, eza nini? D'abord obete biso na masolo ya balle de match, c'est pour quand balle de match chez le maxi? Yves Pan, nakoba na yo, bato bamisaka baalbum apres une année, 2 ans na papa chéri, bama mapasa te ni babebe si ya mwake babotama pai moko. Soki bali nguba, ye mpe fali ya nguba te. Baza na ndenge na bango, biso mpe toza na ndenge na biso. Tomemela fanatique na biso, fanatique na biso sepelaka na biso. Technique eloko eza kaka étude du milieu, étude du marché. Soki déjà si ndenge omesana kotambusa fanatique na yo, basepelaka nango, esili, okangami na bango bongo, comprendre. Bayebi papa chéri, ata bor ewume, soki ebimi ewumelaka mpe susu mpo esila. Asalaka biloko ya bien ebele, bazobimisa, ekomi bamilinga shimboki, 2 minutes kaka shimboki esili, milinga mpe ebungi nango. Et puis kolanda grand prêtre Jackson, prêtre baprêtre, adaye so na 4 album. So toloba nini? Grand prêtre Jackson adaye na 4 album. Ngai bivie na nga moko ti soki otali album nde moto soki akosala mpe album moko makanga kakine ba 6 ans abwaki vimba, moto akolongola yango te. Vinios ana album complet album pene ya Vinio Kalongo bamoko te, mais abetaka plan esila te. Puis lelo, à part biso mpona totatolo te, soki okanga bavandu ya Congo, ongo okanga crème ya Congo, do baprêtre ya Congo eya Zaiko na Wenge BCBG. Kende Zaiko, oke oyebi biso okangi, mais Vinios na album moko, papa chéri aza na deux albums. Donc eza kaka te, toza na ba qualité, non quantité. Moto ale fufu ebele na pondu, ale matière moko, ale produit moko. Na monde mpena ya biologie, bakoseke docteur akosilika po eza kaka mido na mido, moto esala boulot. Donc faut moi nous repère un peu complet, quoi. Ça, c'est bien. Qualité. Voilà, il y a aussi un problème, il y a aussi un problème bana poto bazo réclamer. Ozopesa bato qualité ya produit nini? Ozopesa bato, est ce que eza approprié na alimentation? Ah, olelanga pondu ebele, fufu ebele, mais mido na mido mongo nanga saka farine to boni. Donc yelanga mpena mwa repère, okabuli mpena mwa 5 nini na calorie, mwa nini na vitamine C, mwa nini na vitamine. Biso mosu opesaka bato yango wana. Yoka kilo ya ndule na biso na disque ndenge moko yango, tosila te, tosila te. Bato toza bato, bato babimisaka bongo bazali awa, bato oyo basalaka soki bandenge ya nini bazali awa. Mais comment bazoluka nde ye nde aza mieux sollicité? Il faut teyaka mpe bato. Tokoti na bar na yo, yo oza na mbongo, ozokomelisa bato te. Mais ngai naza na mbongo te, omoni ngai na mbongo te na poche, mais ngai nde nazosomba masanga, ou bien naza fidèle na bar wana to babiki napesaka chèque na suka. Ça, c'est bon. Voilà, alors il y a aussi un problème par rapport à ba featuring. Bato ba réclamer moi trop papa chéri featuring, alinga kosala featuring na bato te. Est-ce que na balle de match featuring ekezala? Avant naloba na yo, napesi nano Arkeli, Arkeli mbote ebele na États-Unis, mpe aza na Beyoncé mpona kotanga bakombo na bango, na Jay-Z, na baKanye West. Napesi bango bambote avant naloba na yo. Boyebani na bango? Baza baartiste, la musique n'a pas de frontière. Napesaka bandule na bango, mais lokola la cité na eloko oyo tuninga yango, napesi bango bambote na bashakira wana. Donc nangi naya, pourquoi papa chéri asalaka bafeaturing te? Mais non, featuring ekomi bograve sango lelo ya lokwa ndako emesana kolia ndunda, mokolo ezwaka soso, bana bima na mokuwa na balabala, bograve sango lelo. Papa chéri a fait beaucoup de featuring depuis la nuit du temps. Sokotali na album ya Pile Face, ayemba na Emenea, Atari Wambi, Kwangolo Zonson. Mpe ya sona le grand Kisimbi. C'était na l'époque na ye jeune chanteur mpo emala bavie wana balekaka na batv, bacorrigeaka bato banote, soki fausse note fo ya kolobaloba na TV. Toyebika ndenge vieke ezalaki. Mais Papa Chéri affronta ye, ayemba na ye na album Apile Face, "Bolingo nanga elengi". Bayemba ni nzembo wana, bayemba na ye mpe bayemba ni nzembo ya mokulu, bayemba na ye na album ya Pile Face yale makaba, bayemba na Emeneya na chant, Lucia na Demingongo. Bayembi na Sam Mangwana. Donc Sam Mangwana aza nani? Bato bakomprenaka te. Na Congo tokumisaka Carlito, grand chanteur, effectivement grand chanteur na ndenge ya moke te. Mais soki nanga explique qui est Sam Mangwana, Sam Mangwana aza prêtre, kolo voix, kolo voix. Sikoyo badérive na ye, bato bakopia voix na ye mpo babima bagrand chanteur na Congo. Vie Lutumba, lukaluka bato wana tu, Sam Mangwana nde top, kolo voix. Oyoka voix ngo yango moko. Deuxième na ye, moto aremplaçaka ye, bazwa ye mpo aremplace ye, John Poi. Carlito te, fo toyebaka histoire ndule. John Poi, prêtre ya baprêtre, kadima nasengaki yo permission, prêtre baprêtre, moto adérivaka voix John Poi ya Sam Mangwana. Après John Poi, bayezwa Lasa Carlito. Après Lasa. Après Lasa Carlito, malage kaka même timbre de ya voix wana, même timbre ya voix wana. Sikoyo tata na bango Sam Mangwana, Papa Chéri ayembi na ye. Mfula abetaka masolo mpona monde ya musique. Omoni, toza boye nga bana masolo ya musique, soki tobeta yango na bamusicien tu, tosangani boye, bato baleki nga baya 3 d naoyayaya sanga sisa ide na nga, bato baleki nga baya 3 d mpo nalandaka musique na susu. Nga aza musique ya séparation te. Musique bafanatique ebele lelo baza bafanatique baséparation ne ekabwana bango, babimi bafanatique ya neti lelo. Namoni séparation ya moke ya division. Omona, bon, tokende. Président Papa Chéri ayemba na Sam Mangwana, ayemba na Lucien na Demingongo, ayembi na Dindo Yongo, grand chanteur, na album Apile Face. Sero wana Arkeli na asalaki featuring te. Sero Michael Jackson asala featuring na bandeko na ye kaka. Sero wana Beyoncé abotamaki te. Sero wana Shakira abotamaki te. Sero wana baKanye West bayebani ti. Papa Chéri asalaka déjà featuring na baprêtre wana, bango baki loko batop na Afrika. Awa asisi aye na album ya Stino, Las de la Chorale, Las de la Corunta, ayembi na Grand Ninja Madilu na Stino. Baprêtre oyo toyebi bazalaka te, featuring na Congo ezalaka te. Asisi ayembi "Cavalier solitaire" na album na ye na Papa oyo number wana na biso, idole na ye. Nani aleki Papa mba na Kongo na mambo ya shango? Namona na koyebana non, pourquoi na lwini na koyebana? Namona bakanga baprêtre ebele na mikili, bafamille nango babimisi bambongo, babimisi bango. Mais moko bakangaka Papa oyo, baprésident de la République 5 baweli batya mbongo na abima ti président na biso, moto atiaki ya suka nde Papa babima. Donc aya top, ezoleka na ba TV5, ezoleka partout. Mais baleader ebele bakanga bango, eleka même na TV5 te. Mokulu abeta featuring farafara na prêtre ane nini? Ah, bosiko. Et puis mama oyeba na bamama, mokolo yambi na baberusiel na bafait de l'amour, aye mama asala biloko tout. Siko problème na ye aza lokwa Messi, malgré nga Cristiano, mais nga namonaki lokwa Messi. Messi soki acibi, fo tala, otala soki osiaki kidiba, otalaki te, asepelaka nebi te. Okanisa mosusu masa moto Neymar moto atia yango, onire Suarez moto atia yango mpo asepelaka bi te. Mais tala Cristiano so acibi. Donc fo boya hypnotiser bino tout, fo abaluka baphase, alotelema boye, asala lokola ba x. Oh, Cristiano, c'est Cristiano. Eza oyo bazokumisa featuring lelo. Papa Chéri lokola Messi, malinga alingaka Cristiano trop. Soki asala eloko, alobaka te. Yango moni ngai na porta garant, nalobaka babiloko na ye. Maintenant, asala bafeaturing, babiloko. Donc il n'y a rien de nouveau sur terre ou bien chez Papa Chéri. Bafeaturing otanga abetaka yango ebele, babotamaka te, ebele basalaka yango te. Voilà, lelo petit frère na ye Fally Ipupa ye mokonzi ya featuring, ye nde featuring na maboko ne, ye nde moto afungoli banzela pour que bato nyonso tu wana na bavie na bapetit na bamaster balanda masolo. Okoloba nini? Mais ntango na bino, ntango Papa Chéri asalaki featuring, Fally Ipupa ayaki nano na Quartier Latin te. Ayi masa na biso, toyalaka na ye. Mibengi ndenge ya mokonzi abi. El Marabia, El, mais ça faut passer, faut kopasaka relais. El Marabia, El Marabio, bakomi ne bebe nalingaka yango pire de wolo de nini tula pire pire petit ya JB Mpiana, aza na idéologie ya ya na ye. Bravo à Fally Ipupa akomisi musique na biso pa etant soki ekomaki te. Bravo encore à El Marabi, à El Marabi nyonso eza bongo. Papa soki atongi pale, alesi bino, atangisi bino, lelo soki komi ministre, komosala makambo ntango mosusu papa asalaki te, eza esengo ya papa na yo. Mais pourquoi atelemaka, alingaka mokolo mingi? Mpo atalaka kino baguna eza bagwa papa chéri, ndenge alingaka bakara kitoko, papa chéri azalaka nango bapalagu, papa chéri azalaka nango kozala propre to papa chéri aza deya mokonzi nango. Papa chéri, lelo tosala na émission wana, toza na ketch na bajean, bachemise, baketch, bapolo, tokobenga yango fashion. Fally akomisa yango fashion. Tala, Fally na papa chéri bakangamaka. Lelo Fally abimisa yango fashion, tous les jeunes omona mwa godema, mwa nini ta papa bolata bagodo oyo na banzoto ta papa chéri abetaka cibuta. Mujeune akotaka, akosaka kolata bilamba na sac, c'est papa chéri. Mais papa chéri, Fally aye nango taso na bagodi ya kokotisa na bamokongo boye. To papa chéri asalaki, alobaki bana mindele wana, baprésident ta biso tata babeta bajapon, ebi bana mindele ne tombera jamais. Tala nini ba 2000 wana na bapalais du peuple, ketch, jean, nini, lelo mu nyonso ketch, jean. Mais Fally soki azwi yango, ationgo na anglais fashion, ozo comprendre? Mais bana mindele, papa, donc biso no alandaka idéologie ya vie na ye. Donc Fally Ipupa, bravo encore. Mais apaye moko te na côté mpe chant, Ferre epai yali, Ferre epai yembaka danger, Fally Ipupa yembaka danger. Ba deux jeunes oyo nga nabetela bango maboko, nalulaka bango. Papa chéri sema asalaka interview, abi tout le monde n'est pas Ferre, tout le monde n'est pas Fally. Abisaka bato bazonga balongwalongwa na baorchestre. Voilà, Blanchard Mosaka, na kati ya album Balle de Match, nini ekoki kovandisa masolo pour ekanga côté cri, même côté chant, biloko nini? Mikolo Bunia, mikolo towana Bunia, tobi États-Unis, sotinga na okeye te, so po tinga na Dubai na bona ngai mboka basi, totiki basi bakende na bango. Soki otinda nga, tinda nde na Bunia, mpo richesse eza na Bunia, mamutu na Bunia. Babi consomme congolais d'après notre excellence Germain Kambinga. Papa chéri aboyi kovaloriser États-Unis, abo valoriser Paris, avaloriser Bunia. Mutu abongo vraiment. Bunia yango ezalaka wai? Parce que bato mosusu baomona yango ndenge mwa bétise moko. Bilenge evandaka na Bunia, moto bapesi ye diamant, aboyi diamant, aboyi mbongo, mais alingaka Bunia. Sikoyo place wana nde Hélène Vuzi, la grande dame de Marseille, azo comprendre te. Ayebisa nga Ivi Pan solo wana na Blanchard Mosaka, elenge evandaka na Bunia nde nini? Je me souviens, navandaka pa te Tendai. Bonjour mon boss te Tendai, prêtre, baprêtre, les champions de l'espace aérien. Moto azomata avion koleka bapilote, même bandeke bakomosala ezuwa, bazomona etro na likolo. Nga kosala nabengi, nakomaka ezaka banjili pembe na aéroport, obengi mpo aka tout le temps na bavion. Te Tendai, prêtre, baprêtre na ndenge moke te. Mbongo ebele, bote ebele, mituka ebele, bandako mpe ebele. Donc atunanga, alakisanga mosako, oyebi ke bamindele ebele. Soki na babunia, oke na bagoma, oke na bakivu, omona mpena depuis 1964 aya, akiyaka même pas capitale, akangamaka bakote wana. Richesse, tala bacoltan, bacobalt, babiloko bamate basala bapareil ya telefone, bacoltan wana, babiloko ebele ebele, barichesse na biso mingi evandi na barégion na biso, na baprovince na biso. Papa chéri na Kini, na Kini, na Kinshasa, ayembaka yango. Pourquoi tosala exode rural, tozokima mboka biso tu, tozoya Kini mpo na minda victoire, mpo na ambiance, bamboka na biso eza na taye po ekoma taye, il faut kota kuna na bamboka barafu ngindu na États-Unis, na mboka bajobu mbala jibon meselino le piki roule, il faut kota kuna pour ke basukola. Omoni patron makasi akokabela mbongo, makolinga jamais bokokana mpo onokima ye, mpo omona so tinaki patron te. Même Nzambe apesaka biso, apesaka bapasteur bachance, babikisa biso bamakambo ebele bembe ya kosekisa babibembe, kosala makambo ya danger danger. Ta biso aboyaka mpo kobungisaki Nzambe na ye, mpo vandeke so tuni le pasteur, tous les pasteurs, date ya fin du monde bayebaka yango te. Babiloko mosusu nde osalaka nobombelo, mundele akolinga jamais ataye barichesse na biso, mposaki mundele kosila, tokoluka susu te. Omoni bata bakadafi bazwaki idée, banque africaine, toboka so moko na poto te, tosala banque na biso. Bobiki histoire ya Kadafi, bakosula makambo, mais suka nango ozala susu te. Pétrole na biso ya Congo na sosira mwa ndako elongwaka Kini, eke poto. Ntango eyaka, bapesi biso, bafuti biso na prix ya raffinage. Oyo toko bateka soki appareil ya raffinerie, mais baboyaka, bapesi biso na prix ya raffinage. Mpo nde tosalaka mpe boye, fo toteyaka mpe bato oyo toba éducateur de masse, bamona mpe mwa chike eza. Donc bapesa biso prix ya raffinerie nano, batindeli biso kaka essence ya pamba na pétrole oyo totindaki. Or pétrole dérivé nango, donc nsima na ye azobimisa gasoil, azobimisa kérosène, essence avion, azobimisa pétrole, azobimisa mazout salité, azobimisa goudron, azobimisa tala babiloko. Mais tous les produits wana, bamindele bakangi, batindeli bino kaka essence et puis bafutisi bino prix ya raffinage. Donc elingi olobake bamatière na biso eza brut, mais eza na région, bamindele bakolinga te tovivre nango ndenge ezaleli yango. Moni président biso azobunda, mais grâce ya papa chéri, lelo alakisi biso kino. Tokoboya mpe bapays mosusu mpo richesse eza na mboko. Ye atali Bunia, akendaki Bunia, amoni makambo eza na Bunia. Danseuse na biso moko wana aka na Bunia, mais na soko aka na Bunia. To akendaki Bunia, bayebisi biso makambo eza na Bunia, mais non, mais non, ya papa chéri bitu oyo Bunia yaya ndenge obiki yo kombo nango ozosone faux. Ndenge na expliquer yo, lingala eza pauvre. Omoni ti lelo, bana tobotama ti tokola, tuna batutu kombo ya pomme de mai na lingala, tokotanga yango te mpo eza salité. Or biso mpe toyebi yango, mais moi totanga yango, tozokufa mpe nango. Donc toyebi seke mo tozokufa mpe nango, tobeteli yango mpe bato te. Pomme de mai na biso na lingala, totanga yango te mpo lingala eza salité. Est ce pomme de mai tolongola yango sikoyo ndenge obike mpo Bunia ezosone faux? Non. Soki otali mabele oyo bamare baliaka, taka mabele wana nde bakomeli yango, omoni eza na quatre biloko. Mabele bamare bazolia, mabele yango, yango tozoniata mpe mabele yango, yango mpe ekomi so na tolo, na tolo na biso. Mabele ezochange ba. Tala moto ezopela, moto no mpe mutu no mpe ya moto, moto te, moto, moto mpe tozomata moto. Donc lingala eza pauvre, tomikangamaka te. Tozwi eloko moto kaka na baidée flou te. Lokola babi Bunia, biso tozobuleka fo ya partie mwa intime ya nzoto ya mama. Non, Bunia. Yo sikoyo nanu bato balobi te, yo mikomi déjà. Parce que obengi nanga ke ezosone faux, ezosone, ozokanisa. Donc maman réponse directement. Mais oui. Alors tokotela masolo. Parce que oza yo moko te, ozali moko, tozotuna ngango. Voilà. Mais soki okende Bunia na Congo, papa chéri mutu atiango, ezalaka to ezalaka te? Yoyebi Bunia te, mama. Te, Bunia nayebi ya bakota ba est kuna. Mais y a encore une chose, bandeko bayebisi biso, cri wana bozobetela tolo, Fisto Saisai nde apesi ndeko na biso Gentamisini Lisimo. Mais entre temps bino bozowangana wangana cri wana, parce que soki owangani yango awa, ngai bi oza moto ya bavérité. Blanchard Mosaka, soki olobi yango te, biso tokoluka Saisai, ezaka na nsima no awa, tokoluka ye abeta masolo oyo. Avoya wana, moto avandaki wana, Saisai. Na ntongo lelo. Pire petit ya palais. Tomelaka neti awa, nakende melaka tipa na ye, tosololaka danger, tozalaka bien. Pire petit na ngai ya palais, Saisai. Asalaka makambo so azoloba yango, soki olandi na suka nango, biso nanosala nga théâtre, nanosala nga a trop comique, aneti nga tosekisaka fort po ebi nga nga mpena na la comédie na nzoto koleka kutu bacomédie. Boyebi ya kombo wana mpona meka babord mpa baneve, balongolaka yango te. Bacomédie bakolongola yango te. Nasala banini, bathéâtre, nasala biloko to bacomédie basalaka, nasala yango. Saisai mpe aza nango. Saisai asalaka théâtre na ye taso Jésus de Mbandaka. To asali théâtre ne, soki esali succès na télévision, omona chaque fois ayembaka po ayaka mpe chanteur. Omona namonaka mingi, mais après wana bamusicien bayibaka, babimisi na album. Maintenant nasali théâtre ya Bunia te, asi tosala théâtre ya mbutu mbutu. Natuna basiko, osalisa akosine biso. Te, ta biso osali blague. Natunaki ye, aza ne mutu, aza mpe mutu. Aloka mfula. Te, fula aza mpe mutu, yoko na betelo aa mutu efe ngai. Ngai lelo nayaki na nga Blanchard Mosaka normal, mais lelo nakanga monde. Nakenda na mikili te, maki nalataka kitoko, naza ma vrai boye. Nakenda na mikili te, mais lelo nakanga monde. Mpo nini? Parce que artiste moko ya monene ya trempe na nga te alukaki tos'affronter na ye. Akei nga ti prison, apesi nga succès na ye. Kasi yango. Satan aza pembeni ya Nzambe te. Satan aza même pas na linzaka ya Nzambe. Mais lelo tala Bible, epai tu bakoma Nzambe, babeta lisolo ya Nzambe, babetaka mpe mitima yango, babetaka Satan ya pasteur te, ya ndoki te. Partout linga Nzambe, boya Satan. Fo botonga kaka Satan de Genèse à l'Apocalypse. Bato tu balukaka ye, bato tu fo telemela ye, ongo prie makasi, fo telemela ye. Aza ne mokie, mais lelo topesa ye poids mpo aluka polémique na Nzambe. Donc ndeti nga lelo akanga monde parce que artiste moko renommé, réputé, grand artiste na rien, bapapa chéri, alukilaki nga, amema nga ti place oyo musique ememaka bato te, prison, mpo makambo ya musique esuka na musique, badécision ya musique boyebi esuka. Il paraît que yo osenga bapardon na prison pour que babimisa yo. So na prison caméra ekotaka te na bano makambo mpona lokota susiati te. Bon, prison soki ya na susiati, prison soki eza ya na susiati, prison caméra ekotaka te, prison photo ekotaka te. Nasengaka prison, nasenga pardon bana. Bayi bazwa yango, tozwa yango na telefone, telefone bazwi yo, ozofukama, bafukama ntango bafilme, obi te, bokata nano wana bongo na filme. Nasenga pardon. Bakisi na mibale, telefone kutu ya rara pa gouverneur na prison. Ozwi telefone, telefone ya prison, bengi moto abatama, akende osenga pa gouverneur na prison. Boza permis te na prison ozala na telefone. Bape kofu botunaka bato mpe to bakoti kuna, moni biso tonokasa mpe boliboso. Omona moto akanisi foto na prison ya kobatama, oya kotala okangi foto na mayele. Prison, yo prisonnier aka na telefone te. Prisonnier olofukama wapi? Na prison, monde ya démocratie, ya liberté, oza kuna parole oloba. Nano fukamela wapi? So ndenge nafukama, nga nafukama pa ya général Kanyama, pa bakangaki nga, pa basoda baza, nafukami te. Bosonga fukama pa soda aza ne te. Blanchard Mosaka, alors problème yango te. Pesali ke Nafukama te, eloko te. So nafukama mpe, nakenda prison te. Basenganga yango mpenza na colonel moko ya monene na mboka oyo, grand kombo colonel. Balaki colonel wana, vie na ngai Bubulu Yondela, alaki wana na ye moko mpe Mopawa alaki wana. Ntango colonel balanga fuka. Mopao wapi? Kofi Olomide. Ah, otangi komona, ça c'est bien. Oui, bona ntango na sansa mabe te na bano, ntango basalamaka te. Basenganga mpena, oh, bongo na banoki mpo lulelo banoki, nayebi ye te te, nayebi ye te. Ah, bien, nga sepeli kaka parce que komotanga mpe komona esalinga bien quoi. Batangaka kombo ne ye, batangaka kombo nalekaki mpa nati lokola atanga mpe kombo nanga te. Ça, c'est Alekaki mpe Papi Mboma mpe atangaki nga te. Na bon ye soki abayebi nga te, akosi nga. Biso nayebi te, nga za bagenre wana, bato wana te. Là, ce sont des lâches ke lelo problème okoki kotanga kombo mutu te, osalaka oyebi ye te na te, nayebi ye, ayebi nga. Poso ayebi nga te, nga akanisanga te. Ça c'est bien. Ah, ayebi, atunanga mokolo napemaka, nakutana ye na parquet. Ah, le savant, ndenge nini petit na ngai, ye mutu apesanga komba le savant, oyeba te. Ah, petit na ngai, ndenge nini? Ah, okende abenga bivie, mais naokamwa nini susu boye? Yo mutu okangisi ngo, tuna wana, akende abe na miso ya motu, na miso ya magistrat. Ntango akangisa ye nga, aza trempe na biso, aza renommé artiste ya monene na trempe ya président nanga papa Chéri Benadama. A niveau monanga te, parce que na batravaille ndenge aza parmi batravaille, nazaka neti batravaille na ye na bagrade nanga, porte parole aza mpe na bango. Mais ntango alukaki abosana ke il fallait bapotana na mokulu, ye aluki ngai, donc azwi ngai, élevé ngai na niveau lelo monde entier na baleader bazobima. Lelo nasala base koleka bango, naza monde connu na monde entier, balukangaka nga na monde entier, parce que ye moko moto aluka akomisa nga na niveau wana. Ozomona yango nde nabeteli yo. Donc papa chéri aza séparatiste te, jo papa président moko bon, alingaka biso na pa baproblème, augmentaka volume ya bolingo na ye. Saisai apesa biso cri te, aza pire ndeko na biso na baconseil mosusu. Moto ayaka, asali mpe bacomédie, toseki, topanzani, apesi biso cri te. Na biso kolanda mambo asalisa ye mingi te, mpo ye so osala eloko mona soki ata so asali comédie, oya kozwile kanda bonzoka ndongo inga sekisa. Mais lisolo wana kaka yango oyo osala ke Saisai aya bamba mwa lar na conseil ka mwa mbongo nde azala nde abenga le patron de tous les artistes et comédiens, aya na mwa lar nde ya moke, abamba bamba epa bamusicien ya JB, abambi bambi epa bamusicien na bino, abambi ekoma pa leader ye moko. Bokale, il paraît boraisonne ke lokola aza plus petit ya Kofi Olomide, bobike seke Mopao moto atindi ye aya asala système yango. Bokale bamaître bakitisi ye na podium. Omoni ngai, boti kokosela ndeko na nga Fiston makambo. Sesa aza pire petit na ya Doli Mafinga, ya ne tata mo mama moko. Bavie na biso wana ezaka bavie tokuti na mokili, basali mpe biso tozala baka baya na biso, baza pire petit nanu biologique ya bayani ya ndako. Donc bref, ayaki conseil na biso te ke abami mbongo, akomi pa papa chéri. Bongo nsima papa chéri atindi bakanga ye, basala bondo. Ondaki na concert wana, abambi bajidel, bakibens, Jidel ayaki te, kibens, jidol, tout là c'est bon, abini tous les chansons. Nga mopaka belenga mbongo ya petit, apeti nanga pale, nabotami na ye, nakoli na ye. Donc bamama bayebani, batata bayebani, biso tu toyeba. Donc ya pale ya mbula na mbula, aza ye moko te. Bapeti nanga Héritier Watanabe, botami na bato kola na kitambo wata, bapeti nanga Kakol, tobengana bapeti susu te mpo bakoma baleader, bakoma mpe baza baresponsable, tokoma lelo bacollègue, batokopéraka, tokutani na monde ya art. Miso nango, tokutani na monde ya art te, tokutani na bango na bacoupe, tokutani na bango na bavélodrome, tokutani na bango na babile, tokutani na bango. Moto aza artiste aza te, moto aza star aza te. Bahéritier, héritier Clarisse ya maison mère, biso okutani na bango bongo, tokutani na bango, star aza te, ozobule. Donc bato na ngai ya pale ya mbula na mbula, ayaki, asali kata nde kitoko na concert extrême, akabi bambongo ndenge ezalaka kaka, asali plaisir na ye. Nga namonaki ntango amati, toki na problème instrument, instrument ezokatana après 2 minutes. Ve Damien de Moneke, nazwaki instrument moko endo répondre te. Kutu papa Shaka nga abeta te, nabetika mpo fanatique sekoti. Soki nakutaki fan te, nanga nabeta te. Eki après 2 minutes, faut bozonga, bozongi pa Roger Son, bozongi pa Guilin Tamba. C'était comme ça comme concert wana elekaka mpena, instrument eki bien te, tobeteka na compte eki pro. Ntango komi namoni te yanga koma kota papa chéri, papa chéri azoki expliquer seguin ke ozomona te ke baaccordage bani bani. Namoni ya baluki akiti na ye, eyaki te. Ke ya bandaki koya vers papa chéri. Te, aza na podium, namoni kaka na podium. Ando ya vers papa chéri, papa chéri soki akisi wana seguin. Oui, mais abwakisa te wana. Aza nani? Seguin chef d'orchestre. Ah bon, soki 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 instrument soki soki chef d'orchestre na biso. Soki soki instrument ezo répondre te, il faut présence wana nani? Ah, ouais, bwakisa te. Papa chéri amoni pi petit na ye azo venir. Nayebi te quoi. Amonaki to amonaki te? Toza na monde ya Wenge. Soki nabeteli mwa nakomi ngai nabeteli secret, okoma te mpona na explique secret ya monde na biso ya Wenge. Monde na biso ya Wenge, toza nga za 17 ans. Donc soki leader asepeli no te, hein, okota concert te, ata na milliard okuta te. Baza mpe kaka de papa chéri, président Werrason, po Wenge ya bango. Donc soki basepeli no te, okota ndule te. Soki babosanaki baporte, bayeki diba eke bayoki oza na kati ya ndule, obima omoi taso bato bakotya ma à l'aise moko boye. Toza Wenge, toyebi ndenge totambolaka. Mais ti totiki ti, ata nazoya ti batiki batiki ndeko na nga sai abini tous les chansons. Bozeleka na ntango. Asisi concert, nsima ke parler problème nini aza no. Amati podium, attends, amati mpe podium wana plus de 20 fois. Podium oyo bapekisi ye wana, amataki yango. Te, est ce que amonaki ye ntango azwi to amonaki ye te? C'est ça ma question. Est ce que naza miso ya papa chéri te? Aza na podium, akomona comme pakomona te, comme ye idée papa chéri aza nango. Omoni, osala émission boye, mitia na place ya binadama. Susu eza nini? Son oyo tozoloba oyo ekota bien na caméra pa Raïs egangi, ekota kitoko. Raïs mpa na susi image ne bimisa biso bien. Donc nde malgré tozoloba bomi bona basusi na wana na nzoto ya son ya image, ndenge moko mpe bajouer na kati ya terrain baka na susi ya bi. Ata bomi bazosopasopa, so atia bita basepela te. Po à quoi bon bon résultat match ya finale? Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Totia nde bi papa chéri idée ni rason asepesa fanatique, po aza papa chéri mpona fanatique. Alaka ne Jean Bedel fanatique nde komisa bamokolo babina dama banini ta bakoma to azwa. Alors alingaka bango so bakoti bazwa eloko ya bien, neti mama na ndako asepelaka ta ya kufi nzala, me balei bakumisa bilei ne po un jour azonga sikoyo. Amona ete voilà, allez-y comprendre que amona ye te, papa chéri amona nini ne mais esali mpasi esalisa azobeta masolo yango ke papa chéri abwakisi ye en plein concert. Alingaka otya mwa 200 na ye azalaki nango mari, papa chéri aza nango ebele. Donc c'est un peu Bato nabona okosa akabaki mbongo na concert wana elekaki, apesaki mbongo na concert wana, même pas 200 et même pas ça mpona poche yaki gonflé na bato. Mwa 200 na ye alingaki kopesa papa chéri malgré aza nango ebele, ba 1 million, ba 2 million. Ndeko nanga mafinga ta monana mpe na mbongo na ye moko, alaki na mbongo na ebele, mais ayaki kaka coïncidence ntanso ya na ye amonaki ye te. Et puis papa chéri so aza na problème na yo, mpo yaka na problème na bato te, mais so aza na problème na yo, biso bacommunicateur na ye okomona na TV, tokoleka, tokoloba. Mais ozomona ata tolobaka yango, omoni tozoloba ngo, nazoboya bolukela ndeko na nga salisa problème na lia na ye papa chéri te. Bokomonaka bango un jour, bakosololaka, bakosepela nde bazalaka ti sikoyo. Naki na concert lobi na Jamaïque na papa chéri ti tosisi 22 heures, toye papa Francis Kalombo tosisi 6 heures. Nazoya ne après 2 secondes na nayebisi nga te ke mosaka me ndenge nini, ndenge nini eloti kaka tokobeta papo, tozonga papo. Donc baza na problème ata moko te na leki na ye. Voilà encore une chose, petit na bino, donc premier fils to tobenga premier fils ya papa chéri nde aza komibenga commandant de bord d'une equaliser. Alobi album ne bimi, commandant de bord ebimi, azoya epa papa chéri et bino ba Blanchard Mosaka, ba Roger Ngandu, ba maître tout ayesi bino bozala mo pembeni parce que alinga akutana na leader, akutana na grand leader. Ye aza leader, akutana siko na grand leader. Est ce bopermettre ye akutana na ndeko na biso, na président na biso JB Mpiana? Doyaka neti ebembe mo baka ekunda, ayesa ebembe mosusu bolamuka so na ye bobetela maboko nsima bokoti na batombo yana na baventure. Est ce que ata mosi ozolinga sikoyo, ozolinga moi sikoyo lito ene esimbi te, bisaka etingo na formation osomba capote malgré capote nte yaka bien mpona bowumela nomoni nto ya mobulu. Donc ayebi te ozosenga kosenga ya orgueil boye. Aza mwana pale, démarche na ye esengi ngai nayeba yango te. Ayebi ndenge akutana na papa chéri, ndenge ayaka, ndenge akutana na papa chéri. Nga aza kaka moto oyo bato bakomprenaka te. Tosala polémique te po Kinshasa elingaka vérité te. Premier fils ya papa chéri eza Jino. Toloba bongo parce que oyo esali mwa abimisi disque mwa impact mpe bato batondi. Osaleli ose 5 6. Oze 4 6 soki 5 6, mais peuple même faute de connaissance. So premier fils ya Papa Chéri eza Jino oyo Jino Papa Chéri abimisi bo balempela baloba nini, bakaluji baloba nini, baalba bakoloba nini? Impact, impact oyo Jino alempela na impact. Alain Mpela bazalaki na générique na orchestre na biso, générique ya Papa Chéri, nsima générique Alain Mpela. Ye aleki Kaluji na impact na mboka oyo to bamakambo. Bazalaki d'ensemble, Kaluji azalaki d'ensemble, bango tout temps bazalaki. Ye azalaki na ensemble ntango bawera bazalaki te, bakaluji bazalaki, ntango de la forêt bazalaki. Azalaki na animation, makomi na chant ntango ya ye, ntango ye mpe azali akomi na bayembi na Kaluji. Aza ndeko na biso, abimi mpa na biso, comprendre, asala mosala na biso. Napesa conseil ebele, babisenga bapesa conseil ebele, mosala ebele, monoko moke eya te. Soki ozwiki malumalu, wabengaka pick-up, ozwi mwa keke, bapeti no quartier, bokeso makasete no ya victoire, ozwi cd, nolekisa na batv, ndokomi danger. Non, oya premier fils te, oza obimi kaka na mpa na biso, osali album na yo. Album longo te, eza na baproblème mpa na biso, na baproblème. Baproblème ndeni? Kasi nzembo asali, ayembelaka promotion na ya jibe ya Papa Chéri, mamwanie mamere o nando yemba. Ngo chanson bato ya jibe mpiana ya zwi abeti na album. Nando yemba nzembo, tina kosala polémique te ya te. Nazotuna nde. Tozongisa, tosalaka boye. Nazolinga natuna nde chanson ya jibe mpiana ya yembi na album. Raisonner, alongwa, akesala orchestre na ye. Ntango ayembi deux strophes ya nzembo wana na TV, nga nasali émission na internet, tuna bato, nayembi nzembo yango mobimba: mamwanie mamere o mama fwidi o nga na nkuvi o tata Nzambe nkito mona makambo seli asali dendo likolo etono moto seli aboyi na tuba motonga nasi nalongoli nkwanga nkasa. Chéri apimeli nga mosuni o mosuni ya ndenge nini, mosuni ya mafuta o madesu ya ndenge nini, madesu basoda. Soko nzembo na ebeti na bar te, nayebi nde na TV batyango kutu bomolai boye te. Soki na ebeti na bar te, nga asalaka pa nete. Oyeba mpe parce que bozalaki d'ensemble. Ese yembama ta mpa na biso chanson wana. Papa Chéri abenga ngai na telefone na ye na ABC pembe na chez Nicolas pa Congo Media Channel eyalaka kala. Aye mosaka benga, yebisa Seguin apona bato tel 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 barejoindre nga awa. Babenga Jino Fuji, bango batuna Fuji, Jino Fuji Abraham nanga obeta solution nango te po mpe bakozonga bato. Jino Abraham Fuji Patu Solo ana poto na shai ndenge biso 5 toyaki, soki 5 personnes na kati ya ABC en face ya chez Nicolas. Torepeta boko 4 jours, mamwanie mamere 4 jours, bamaîtrise chien sili ye arépété yango na idée mosusu. Ntango ake ozwi nzembo ya président na yo, obimisi yango, mozoluka oyo opesa so président no nzembo. Donc mbo sapata tata no oyibaki, sapata tata no oyibaki, olongoli semelle po ayembi yango bien te, ayembi yango ndenge mina Papa Chéri na oyembela yango te, et puis bandenge ezoyokana te. Bon. So na balle de match ezonga. Te, Papa Chéri eyaka oyibi moto ya boulangerie lipa te. Ese okosala na baproblème ya olukoti na ndako te. Asono napesa kutu bacamion nde etekaka bamapa ya na rien. Ça, c'est une goutte l'eau dans l'océan. Ozomona aya malembe, ma aloba teke nazoya, bino tu bozala te. Ngai nakutana nde na mokolo, mokolo aka na bagarde corps, aza na bureau, faut kutana na bato wana a président, faut okutana di président kuta ya mboka mosusu, azoya kutana na président na biso rais, andoleka na baprotocole d'accord na ye banini, baprotocole, baservice titititi, akutani na prêtre jusque banona akutana na président. Lokola nga aza nano, bino tout bopanzana boye. Oh, même kutu ba premier ministre nga kende, passeport eyaka na ambassade, ezwili mbata, ewumela te mpo aza premier ministre, mais ye nano na ambassade barespecte baformalité nyonso ndenge ezalaka. Nsima ke poto, bakomata mpe na avion, motu kutu aza na jet nde moko alingaki poto maye na ambassade boniko. Donc faut asala yango proprement. Nazobimisa album, nazoya kotika album pa président na nga na compte ya reconnaissance, abokela yango soyi boye boye boye. Mais non ke bino tu bolongwa, nga premier fils wana akomi kokosa mpo bakosaka trop. Namoni me porte parole na ye, petit moyen ya ba une année soki 2 ans na TV awa. Ta soki okeba, ta soki okende baAfrique du Sud ba 8 ans passé awa, ya mataki na avion te. Ta nakenda Angola na 89, na mata avion na 89, nake Angola na 90. Biso koloba ta toka bamesi, bamosusu bamataka na baavion te, mais so moto amataka avion lobi bamo porte parole moko oleka na TV, nauti nini bo outi, outi Dubai, yo outi Dubai na garde bo mosaka no, yo outi Dubai, otose biso na palais na nga, outi Dubai, outi soki wapi, oza na palais nga nazalaka, navandaka nango ngo bapalais baleader, okovanda boye te, omona mpona filme na vivaka kaka neti baprêtre yango. Bino yo koti oteloko biso bengo kamweke epa na nga. Alors sikoyo yo Petit wana mosusu alekami na TV, alobi: omoni nga, biso toza na kiwenge, yo na wenge te. Leader na yo nde aza na mwa ndambo ya kiwenge, yo te. Naza na we. Omoni ete Héritier Watanabe, pire petit na nga, aza na kiwenge, mais bamusicien na ye baa na kiwenge te. Ça, c'est bien. Fabregas aza na kiwenge, bamusicien ne baa na kiwenge te. Te, wenge toprotégeaka yango. Fally Ipupa aza na ki Quartier Latin, mais bamusicien ne baza na kilatino te. Ferre aza na kiwenge, bamusicien ne baza na kiwenge te. Ngai, ngai na kozenga nto na kiwenge. Parce que bobandi wana. Mais 17 à 20 ans nakoti, bamusicien yango to lelo tobandi na bango. Nga kuta na nga baleader bangi na bapale bana baka ya kaka papa chéri, président na nga Wera. Oyo te totikali bano mpe bakala na omona nde baope namona nde tozozwa mabele to biso tozozwa ndenge moko. Donc kiwenge, biso toza bana wenge oyo tosafishe na kati ya wenge, mais pa tozokende, baza bato tozokutana bango bana kiwenge te. Eya te, soki oke okoma oke France, bacameroun, mindele na babelge na bacameroun, okutana bango bakomi bacongolais te. Yo nde oza congolais. Faut kosala part des choses po namona porte parole moko ya Jino abini ate nga aza na kiwenge, biso toza bana wenge te. Omwa wenge te, moto ana wenge président na yo, moto ana wenge président na yo, yo oza na kiwenge te. Lelo. Oyebi première notion ya wenge, soki napesa no grand secret oyo eza na Maison Mère ya na BCBG, tolobaka yango. Soki président nga aloba no, fosala 5 ans po aloba no yango. Pesa secret yango, parce que bana poto bazelaka. Secret yango. Pesako. Première notion ya première notion ya santé oyo baprésident so bayebisaka biso, c'est la propriété. Donc ozwanga na palo, mona zwanga bien, omona mwa kecha fleuri, omona mwa jean ekoti fleuri, omona chemise eza fleuri, foulard eza fleuri, chapeau cher, aspect ndano oza oyoki wenge te. Ye jino akoyoka yango, mais baporte parole bakoyoka yango te, bamisene bayebi yango te, bawata akoyebi yango, bamusicien bakoyeba yango te. So alingi nde asala yango plaisir, ayebisi bango yango. Yango na bana wenge baka toujours différent. Omoni mwa tricot moluli, omoni veste oluli, ayala na Maison Mère, ayala na BCBG. Wenge eza eloko moko boye. Donc ye moko asala premier pas, azwi album na ye, aye expliquer président: tala boye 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 boye. Akutaka na bagarde du corps, soki mpenga akuta na biso, akuta mpenga na biso, mais aloba teke bato tout bolongwa. Moto aza na droit aloba soki nakuta na papa chéri, moto aza na droit aloba soki nakuta na papa chéri, bino tout nana mposa komona bino te. Oyebi nani? Soraya, Daida, kasi bango te. Voilà. Donc bango akokatanga même émission na papa chéri. Eh, bamama Paradis, la plus belle dame du monde, la belle, la belle des belles, mama. Voilà. Paradis, bambote pas. Donc nayebi te so na profite mpe napesananga bambote. Mpona toza na biso déjà, toza na biso disika mwa deux questions mwa suka pour que esala bien. Alors mabe te, nayebi ke bakoleka, bakozonga, baloba na bango, mais esani ata olobi yango, ozwana mpe succès 17 Mosaka aza nango te. Voilà. Alors, Blanchard Mosaka, tomoni batrophée ebele na palin, parce que batrophée mwa ebele vraiment tomoni wana na kati ya ndako. Alors bandeko mosusu baselamataka pourquoi papa chéri apesa chance te ya kokóma nord, parce que emoni lelo mankimi ezozala ebele pa bapeti babimi nsima na yo, parce que baomona Blanchard Mosaka nana akomi mikili te. Bon, tolimitaka. Merci mpo sikoyo tokoti na kota témoignage. Moi même église na parti mo bandima bandima koma basala mwaki vantard, babenga yango témoignage. Moto ako bana papa Nzambe apesa nga boye boye, toyini ye pe te, tomoni yango normal. Kote oyo okomi sika bato mpi baselamantaka ndenge nayoki, mais baselamantaka, yebisa bato baselamantaka baza na ida docteur. Pourquoi bana ida docteur? Moi docteur ayebisa mama mela miliki, masombeli ate mesombeli chasa miliki te, ni bwata miliki asombeli te. Bato ntu baselamantaka wana na namona motu moko elanga te, tika kasangulu te apesanga. Bon, bref, ndenge na répondre bango na via mutu eyaka bien, osala mwa découverte, omata avion, omata bateau, omata mutuka, omata train, biloko wana tu papa chéri amatisanga. Amemanga Afrique du Sud, amemanga Kenya, amemanga Angola, amemanga Lubumbashi. Na mata avion, nakenda wana babato te, partout wana tu nakendakenda. Poto eza mutu na yo, poto eza poto te, eza ya mboka mondele. Force ya poto eza lokola mbongo. Kozwa mbongo eza grave te, mais komaîtrise mbongo nde pas problème ekomaka. Baya obanga mpe babita mosusu babangaka okima mwa mpe Blanchard Mosaka okomi kaka boye tina mwisi ya zaza. Sikoyo motu akimaka na poto poani? Mpo aza na eloko moko te na Kinshasa. Aza na eloko te, yango azosentir vomi natikala na nga na mikili. Mais nga, papa, pa chéri, na 2013 nazwaki mabele na Monga Fula. Naza na mabele, natongaka mwa studio, ata kikuku nazotonga. Olobi mpo namona voiture esala accident, misu bakumisaka bavoiture, mais namona voiture esala accident yaka na Bandal, esala accident na Yolo. Maintenant namona lupango te yaka na Belgique esala accident na France, esala accident na France. Lupango moya na États-Unis esala accident na Canada. Lupango moya yaka na Gambe, na Gombe esala accident na Njili. Na préféraki mabele mpo bayambaka na voiture te, bayambaka na mabele. Na préféraki mabele nanga na Monga Fulata, kota mboka kuna, mboka elaka te, mosika elaka te, mpo bato baka Lubumbashi baza mosika par rapport nga. Nga pembeni ya 1000 francs pamba nakomi na Monga Fula. Moïse, grand prêtre Moïse Katumbi, eza mosika mpanga na yalaka te. Soki natolingo sikoyo na Moïse Katumbi, prêtre baprêtre, tokende mo nayeba na avion, azotambola likolo ti azwi ba 6 heures du temps. Mais nga soki nake Monga Fula na mboka kote balutende na mpa, nazala na mabele na nga, nasalaka 30 minutes ya pamba na ticket ya 800 francs congolais, nakomi. Sikoyo ozosentir na na mabele mpa na nga mpa mututu ekomaka l'aise. Lupango ya famille, nasalamaka mutu na lupango ya famille, nabongisa, na tonga ebele. Mapango ya famille batiaka couleur mokolo moto akufaka, mais nga nabongisa yango avant bato bada ye. Nazoya te, nakoya. Otuni question bien ti, otuni question bien, nazoya. Et puis nazoya mpona kolakisa oke mpo to nakotinda mutu akaye, natindi mpe deux tours na batika ba 1000 euro, visa nango ya 60 euro ti aso benanga, benga sino visa France. Moi petit soni bazwa ba Dubai, batya makelele avant mission esila, faut na relation visa France. Esala bien parce que bana Poto balinga preuve. Na relation visa France na baAfrique du Sud, omona yango ebele. Bena wana ya yo to ya mwana? Okotala ye moto oyeba soki yanga to yanga te. Nga na bonga naloba ye na miniti wana taline toza aveugle te. Donc pa ya famille, mpanga famille, mpanga famille, natonga, nabongisa yango. Mabele kosomba, nasomba. Kotambola na car, okomonanga makolo banda ntongo ti poko yaka ya simplicité. Ebolumbu Edouard, so nalingi na natambola makolo, natambola na makolo. Naza na 490, ekoki ti. Donc 490 veut dire na na 300 coupé na 190, eseli 490. Donc so naza na 490 na 190, na na 300, omoni na poto yanga 300, omoni ya gizi libanda yanga. Naza na voiture, naza na mabele, natonga, nalalaka place ya bien, naza mpe na batv kunki te, natalaka mpe tv kama na miri ndenge kaka tomona bango bayalaka. Naza lokola spécimen, donc spécimen ya bavandu. Donc moi mannequin ou bien babengango échantillon ya bapatron. Moi totovandi na kiti, ezobaluka nini, to wana bureau te, oza bureau te ya kiti na ngai. Donc veut dire ndenge naexplique oke sikoyo yamba baporte parole bafingaka biso na baleader ebele oyo mike banokutisa na babare, banokutisa na balabala. Nga salaka émission na palais na nga. Bana po tiso kotenga mosaka palais, tomonaka monaka yango mpo balulaka yango. Ntango ozoloba boye, babienvenu vanga sele bakotinda sula te parce que botala palais na yo, rien ne vie na bana Poto. Omoni sikoyo mo se contredire nano ke te. Yo moko motubela loka moto oyo abolaki bato to akomi akomi mokristu, gloire à Dieu. Mais ya mpe mbongo na bango mpo naza mayele. Soki nangi mayele te, nanga nalanda mpe balibula mandefu, nanga nalanda mambo ebele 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 ebele. Nga salanga mpe rien na vie mpo mbongo eza motu ya motu. Force ya mbongo eza oyo ebimaka te, eza oyo ebombamaka. Soki force ya mbongo ezalaki kaka kende ozwi mbongo nde okomi obongi, mais miyibi bayibaka te, mpo miyibi bayiba na babanke. Ayiba na banke lelo, bakangi, ayibi so kiti. Otalaka Molière, ayibaki mbongo na banke lelo 30 000 dollars, mais lelo bakangi, ayibi kiti ya 4 000. Donc seka aza ventrie. Ngaka nga za ndeko na Poto te. Nga bandeko ya Poto to bandeko na nga bana Poto batindelanga bilamba nde nalati bo apa caleçon tu. Bana Poto na bana Poto, omona babrice pangi, baaljabir, bapeti nanga Shiko Samu, bafabrice Samu, bazolatanga, bazwa charge yanga 17 ans, kolatanga basamsadila bateletendai wana kozwa kota bafi. Donc papa seka akutanga na monde ya babusiness, monde ya basaper, monde ya makambo tuna vida na électricité. Nangi mpe grand joueur mponga na bola première division avant Messi na baCristiano na baDebayor na baPatrice Putu. Nga na bola avant bango na première division. Donc mais papa chéri asisi mpe na électricité. Mais grâce à papa chéri, lelo nayebani monde entier. Bana Poto babengaka nga in time baCédrik Aloi, papa na Chloé, prêtre baprêtre. Soka téléphone nakomi azosenga chik big air, totoka abengo kaka avant bosolola 0024 39 10 chiffres. Cédrik Aloi ozongisinga classe, Cédrik Aloi, papa na Chloé, ozongisinga classe mamba western na batetende baprêtre wana. Tunakutana mpona papa chéri, batutu wana mpona papa chéri. Donc mbongo nango bapesaka nga, bamonaka babwaka yango. Nzambe, Nzambe abaki liloba na ye te, obwaka yango na mabele te. Bamonaka ekweyaka na terre moko fertile ke lelo nazwaka mpe so nazwi mbongo mpa na bango. Nasombi mwa miro, nasombi mwa mesa, nasombi mwa nini, nasombi mpe brique, mwa brique nake kosala mpe kuna. Ekosala bango kutu plaisir ntango nalobaka ke non, naza na mabele, nasala, esalaka bango bien. Porte parole mikili mpe nana ya te, malataka bien. Et puis vrai dio tiango na tosa mwana nango na chapeau, bamata soki ofasi yango ya so ndeni. Donc la plaisir nango na nango na chapeau, basepelaka na nga, babana encourage na na baidée. Et puis nasimba orchestre nanga kitoko, 17 ans fidèle. Yango nasenga na masa na ngai asambuye te, ala toujours fidèle. Masa na ngai, tobanda ne komba, nalingaki fort, nalinga soki azoloba kote kote oyo. Sankara de Kunta, mon ami, ye kutu père na ye na bapère na so bamboka moko na babibembe ya matanga tokutanaka. Donc Sankara na ndeko na nga, nayebisaki Sankara tvt tvt, monoko mobomi, monoko mobikisi, oya koboya koloba moni tala moko elukili problème. Tvt vanda na palenga, vanda 5 mois, yo oza na so na mwa 1 mois, pema na yo calme. Président Wera alingako ya fort, yo mpo olingaki fort nde tolingaka papa chéri, mpe papa chéri alingaka biso. Fanda na yo, bulo kozonga nango kitoko, kosambuye no kutu te. Babenga ndenge baobengo, kende orchestre tel, kende orchestre tel te. Taso mabe ya président Wera yango malamu ya papa chéri, mabe ya papa chéri taso ya malamu ya président Wera. Baprésident bazalaka kaka bapays omona na poto, mokanda difficile, me kolia tia tongola, tala kotongola mosusu, otya nazolokola tumbaku yo, mosusu otya na matoi yo, me mokanda nde koniokwama na kini. Sikoyo mokanda okokobosana ngo na ndako, tambola na yo 24 commune, Congo mobimba, moto akotuna mokanda aza te. Me kolia ta mosusu mobulu na Brazzaville, omona kolia na mikanda, makambo tu batiango moitié moitié, me mbongo bazokaba yango te. Donc baprésident soki baza bongo, omona malamu oyo, mabe ya moninga, mabe oyo, malamu ya moninga. Donc place akokende eza te. Miso babono bakende pa petit nanga Héritier, akende pa Fally, akende pa Fabrice, akende pa Ferre te. Borchestre wana nyonso ozalaka na bato wana. Et puis borchestre wana tu, soki oti dire nango avi yo dire no na TV, oza mokolo oleki borchestre wana na kowumela na batélévision, okende bango na bango mpona eza lokola mokolo alinga tali papa bébé, esimba te. Bango mo baleader ba baprêtre baza danger, mais borchestre na bango temps na biso nazoba ce concerne le temps mpo Kongola luka baphotographe omosaka alobi bo te. Natali dire, omona ata soki Pupa mouvement ta mosu esali 10 ans, Ferre ta so mouvement esali 10 ans, Fabrice mouvement ta so esali 3 ans, nani Wata ta mosusu ina nani ekoki te. Bon, moni oke Sankara aza na 17 ans, âge mo aza promotion na ngai ya télévision, aza na 17 ans. Donc na contenu ya dire na télévision, aza expérimenté ke baorchestre wana. Donc moye akende kuna eza te, eza lelo totemelaka ekóma makambo tomonaka na mikili. Lelo Belgique ekota na Congo 80 fois, beyimta coloniser biso, yango tomona yango flou. Voilà, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de votre grande émission Toyeba Bango avec Yves Pantos. Alors, tout le monde qui ndeko Blanchard Mosaka, opesa numéro de téléphone et puis mambo tina bandeko bazotala biso, parce que osololi bien na bandeko vraiment. Merci na ba réponse nous kitoko makasi. Tobaki chasseur soki nana bimi na zamba te, asisaka makasi masasi ne te, mpo akokuta mpe na pakasa obe na foni ya mamo na libanda zamba, abomi mpe lisusu. Donc biso toza na studio, badémarche ezocontinue toujours kaka pa papa chéri, badédicace kaka etikali. Nga oyo nazwa mwa six personnes na nga, nasepelaka abenanga mosaka lia mbongo ya six personnes di bakobima wana, oza motu na nga bulono ti naza Chiko Samu supérieur. Donc aki quoi, Patika archi, Patika basu babo boga moko boye na Congo awa, azaki Mimi Loliki, Julie Apela la supérieure, Yannick Kunu na Canada. Bato nazwa mbongo na bango, bango wana bapire bato nanga. Donc carré déjà, baalbum ezobima nango kala te. Tobaki nzoto, bamama baloba, mama ye balobi nzoto emesana nango na mbata ya papa, emesana na likofi ya papa, mais na déception ya papa te, vice versa. Donc na bolingo nzoto emesana na tout, mais na déception te, na déception te. Babi odefisi mapa na stade, bon équipe yango epoli, est ce bafuta mbongo bien? Ah, on sait jamais, faut apesa badefisaka mapa na yo. Donc babiloko bocomprendre batinda nango na bas de match. Na profite na biso, numéro nanga ezochange te: 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Napesi bato foto mpo te, tous les coups bosala esimba, mokanda ebima noki, mabale ya ebele, bana babotama ebele, mituka, bambongo bobosana mpe te. Nde tolobaka moto amataka na nzete manga mpo alia manga ndenge kitoko, fo alia mpe aliango na se wana. Kolia na bato, kolia manga na likolo ya nzete, kolia yango yo moko. Bobosana te, mpoto eza mboka mondele, me mboka na bino awa likolo fo yaka katikati. Boti poto na katikati oyo, poto oyo oyo oyo, oti poto na katikati oyo, yo na poto oyo, yo na kini, omitunaka na poto nini? Poto eza mboka bato bakomplikaka ngai un jour, mais plein nakozwa biloko na ngai tu eya mpo oya mpa bakomplikaka ngai te, eza mboka na ngai. Oti poto, soki na katikati otuni question na mwana poto, otuna ndenge bien, omona minda, omona nini ya mundele. Un jour akokomplikaka, tomona bapere bokasa soki yango bakata bamai, bakata bacourant, miki ya mpere ekendaka mai. Donc biloko to eza kuna, tikaka yango baéchantillon originaux nango nyonso to eyaka awa, po ata babwaki, ata licote, tata nini, famille esepela, yo moko osepela na compte etant te. Donc na ndenge malamu, botalaka trop kini ke mikili wana. Conseil napesi, papa mayele apesaka mwana conseil na motuke, mbongo na maboko, mpo mbongo akolia yango, mais conseil otikala. Conseil napesi bana poto yango wana. Bandeko na nga balatisaka nga, bakablaka nga, bakipaka mpe nde nalobi boye esili zera. Nde napesi numéro ya 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Nde nalobi boye, bacédrik alobi, bayoki nga, papa na Chloé, basam sadila, bapeti nanga shiko samuno, bayaniki ntsuka, ndeko ya Patrik Dimosi na bujala wana, famille sa motu, napesi bino mbote. Bagile ya pela, bamasa nanga ebele, bateolongi. Donc naza ya bino, baosiko, bapa Philippe Ntimba oyo temadi osiko, baflori mpo bapeti nanga Francis Kalongi, petit code ezowumela ya na ngalo ya Kalongi na Paris wana, apesi mpe mbote ebele. Nabosani mpe te Alibola, pesi mpe mbote ebele. Paza ve na ngai Lijabir, ve na ngai Jacques Chiyoyo, un Canadien de moins au Canada, un Canadien de plus au Congo. Jacques Chiyoyo, somba somba lemba tonga tonga. Tel tenda na bosanaka te. Et puis Prince Ngalema, moto moko bien, Prince Ngalema, non, l'homme parmi les hommes ya yo. Vraiment tozobeta tout trop. Lobi tobetaki na Jamaïque, elekaki bien na Kaluka, gagnaki Jamaïque 9-0. Tobetaki wana, tobeta na Francis Kalombo, ex Francis Kalombo, koma lelo Kemes Molunge. Vendredi tozofongola fête ya Serge Kayembe na GB. Samedi tozofongola Fikine et puis tokokanga yango conseil ya Vodacom, eza conseil ya Chris Production. Tozofongola yango le 8, plan répété yaka bien. Tozongi so Mayalos na Rigini kuna. Tala orchestre ndenge ezobetabeta sans disque. Yo koti na bar na mbongo, ozosomba biere te. Ngai na mbongo te, ngai nazolangusa bato. Donc seke na fidèle na bar wana to namelisa bato na chèque. Donc toza na disque te, mais tozobeta partout mpe bazoluka biso wana ko baproduction to mosusu natangi te. Oyo biso bazobeta mpe a ya biso kaka so toboyi, totali calendrier toni tomi non pardon, mpo babi mokolo mbula no ebetaka, bato baluka te, bakedinda na fleuve, bato badindaka na mapango na bango. Mokolo album ebima, baona te oyo édition te. Nde tomona so moto abisi album yana ona succès. Tale ozwiki malumalu, obiki malumalu, tupike ozwi mwa bamembre ya famille, oke victoire te. Biso yaka na palais na bino so oyoki yango na TV, boli yango, radio ebeti yango. Papa chéri, non, esenga kozala na yo comme leader akone pas ademande osiliki omisa misisa yana boye elongi nanga ekutana na mpo okotransmettre nga oyo oza nango. Voilà, merci. Donc, nous sommes pratiquement à la fin de votre grande émission Toyeba Bango avec Yves Pantos. Et gars, merci comme ça à Raïs Kangi, donc c'est lui qui est derrière la caméra. Et sans oublier notre ADG, Rafungin, le gigaboss. Comme je dis toujours, je ne pourrais pas quitter ce plateau sans pourtant te remercier notre Et avant de ADG. Quitter plateau te, Mireille, Mireille Konde, Solange Caviar, ah canon na momi alandaka émission na bino trop quoi. Voilà. Merci na poto bozalaki ebele na nsima. Merci na cordon Serge Mpiana. Merci na bana poto ebele oyo bolingaka émission Toyeba Bango. Quant à moi, je vous dis déjà bye. Merci. Donc kini tobika biso, tokotaka ntina bakini taka Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango balimite biso, tokotaka Partout, partout. partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 basite tout Congo Promo. Ouais. Po Congo Promo, abi Congo Promo nde o site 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 na ndenge mabe te mpenza, po kosala site na baniveau ya baÉtats-Unis ya deux fois te, po yeba mande fo futana mpo baautorise yo mosala. Po talaka nde toa awa na miso na Times Square awa, mpo bapesa wana permis oyaki mpe bakovérifie bacaméra na bino, il faut bacaméra mike te. Donc so boye, faut kozala na balicence, bapermis, tout ezali. Mpe faut Po Congo mpo makambo wana esi baleka leka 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 leka. Donc Ralph Mina solola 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 déjà. Donc evanda, donc toyei kaka boye na bacarte, makambo tout complet mpona moko taka mboka mokanda, ah makambo tout ya na mokanda.